quotidienne. Chacun de nous a sa référence. Une idole ou un modèle à suivre. Celui qui pour toi est infaillible. Moi j'ai choisi ma référence. Moi j'ai choisi ma référence. Jésus, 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 tu es merveilleux. Tu es tout puissant. Oh, l'Éternel des armées. Nous avons besoin de toi, Seigneur Dieu. Tu nous bénis bien. Je t'aime. Nous voulons t'exalter. Nous élevons nos voix. Tu es digne. Jésus, merci. Merci pour ta grâce. Merci pour ta bonté. C'est la nouvelle. Chaque matin. Gloire, gloire. Zambe, topesi yo merci. Tongo na lelo. Pesi biso, tongo malamu. Sangale lisusu. Tuna koneto na kombo na yo. Tombo na kiti na yo. Oh, za malamu. Za malamu. Nini to tokabi yango lisusu na maboko na yo. Liko yoka. Merci. Tikete mitema na biso. Ezala disposé. Makanisi na biso. Ezala captivé. Pour yamba oyo bongisi kono biso. Merci Seigneur. Lokomo penkembo ezonge pa na yo na kombo na Yesu Masiya. Kombo eleki ba kombo nyonso. Amen. Amen. Nous acclamons le Seigneur. Alléluia. Pour la pesibiso dimanche kitoko. Koyoka lisusu maloba na Nzambe. Na ye oyo tozali na ye mikolo nyonso ya confinement liloba na Nzambe oyo Nzambe atie kati na ye ezali liloba na nguya liloba na bomoi mpona kolendisa mitema na biso. Sans plus tarder, nous voulons encore une fois inviter le patriarche Charles Nkelala. Alléluia. Gloire au Seigneur, gloire au Seigneur, gloire au Seigneur. Vraiment, nazali esengo munene na mutima na ngai. Pona kutelema liboso na yo, ozali kuyokanga. Bino, ozali kuyokanga. Baoyo kuna, bazali kuyokanga. Na lutumu oyo ngai nazwi. Pona kuyebisa bino lelo mama na likambo nga na telemi koyebisa yo ete tout réponse nyonso ya muntu ezali Christ Yesu. Tout problème de l'homme a été résolu en Christ. Amen. Amen. C'est lui qui est la solution de l'homme. L'homme blanc, l'homme noir, maman, tata, mwana, mubange. Tous les problèmes de l'homme a été solutionné à l'arrivée de Christ. Amen. Christ est notre solution. Amen. Christ est notre libérateur. Christ est notre rédempteur. Amen. En lui, tout problème a été résolu. C'est pourquoi na telemi pour la kulendisa surtout yo mama ozali mu Kristo. Yo tata ozali mu Kristo. Yo tata soki ozali musali nani ozali mu Kristo. Ozali président, ozali nani, ozali ministre, ozali homme d'affaires, ozali nani, ozali muntu. Oh, il y a des problèmes dans tous les niveaux. La solution de tous les problèmes,
c'est Christ en vous, c'est l'espérance de la gloire. Amen. C'est pourquoi, nakusenga, comme d'habitude, et par le tata pasteur, Oki, Sala, Hatang la biso, Namukana Nzambe, épître aux Colossiens, chapitre 2. Tang la biso, première partie, de la kusenga yokutanga sima, deuxième partie. Chapitre 2, premier verset. Je veux en effet que vous sachiez combien est grand le combat que je soutiens pour vous, et pour ceux qui sont à la Odyssée, et pour tous ceux qui n'ont pas vu mon visage en la chair, afin qu'ils aient le cœur rempli de consolation, qu'ils soient unis dans la charité et enrichis d'une pleine intelligence pour connaître le mystère de Dieu, savoir Christ. Verset 3. Mystère dans lequel sont cachés tous les trésors de la sagesse et de la science. Je dis cela afin que personne ne vous trompe par des discours séduisants. Car si je suis absent de corps, je suis avec vous en esprit, voyant avec joie le bon ordre qui règne parmi vous et la fermeté de votre foi en Christ. Ainsi donc, comme vous avez reçu le Seigneur Jésus-Christ, marchez en lui. 7. Étant enracinés et fondés en lui et affermis par la foi, d'après les instructions qui vous ont été données, et abondés en action de grâce. Amen. Alléluia, alléluia. Gloire au Seigneur. Awa tozali kuyuka ntuma Paul oyo azalaki Saulu me ayi kubungwa na Paul. Awa ye azali kuyebisa mpasi ezali na ye parce que c'était envoyé pour présenter Christ vivant. Ye abianga maki mpona kopesa makambo oyo etali buyuda te. Abiangami mpona kotala makambo atali soki commerce nini te. Mais Paul a été appelé pour présenter Christ. Parce que Christ est la solution de tous les problèmes. Awa totangi ete motima na Paul ezali na mpasi, azali na mposa ya bato bayoka liloba oyo azwaki epai na Kristo, oyo alobaki na ye je t'envoie comme mon père m'a envoyé. Yesu atindamaki mpona kuya kolungula muntu na position ya mabe oyo muntu akoma muntu asalamaki epai na Nzambe na ressemblance ya Nzambe na image ya Nzambe. Mais le diable abwakamaki na mokili mpona kuya koaglutir muntu mpe muntu akumi malheureux, muntu akumi pauvre, muntu akumi ténèbres, muntu akumi esclave. Parce que l'homme a désobéi à son créateur. Nzambe alobaki na ye biloko ekoteka na nzoto eumelaka na yango te. Liloba oyo ekokoteka na conscience ni na vie éternelle ya muntu, oyo ekokoteka na morale ni na vie éternelle ya muntu. Liloba oyo ezali créatrice oyo ekreye biloko nyonso. Biloko nyonso ekreyamaki na liloba. Yango wana Nzambe alingaki ete muntu atia liloba na place ya liboso, pamba te liloba azali Nzambe ye moko. Mais kasi l'homme a désobéi mpona kolula mbuma ya nzete oyo ekosala 2 jours na libumu mpe mokolo misato ekokuvanda na libumu te sino ekopesa maladi. Yango wana Nzambe atindaki Yesu mpona kuya kodebolone biloko nyonso oyo Satana asalaki kati na bomoi ya muntu. Ye nde ayaki mpona kodebolone parce que Satana
bakangaki biso na babulo ya mabe ete muntu aningana te atikala na mokufi libela na libela. Me Yesu ayaki na clé, ayaki na fungula mpona kutembulila systeme nyonso Satana asalaki, mpona kulungula muntu azala libre mpe atambula dans la liberté, parce que l'homme a été créé à l'image de Dieu pour être libre, pour s'exprimer, libre pour kukumisa Nzambe, libre pour cultiver ma belle Nzambe apesa ye. Mais ma wa Satana akangisi muntu na basite mabe, akangi na mibeko moko ya mabe, mibeko mwe byanga masumu, masumu yonso ezali kutosa Nzambe ne osangi lisumu. Mais soko désobéir Nzambe osali lisumu. Yango wana Nzambe alingi ete yo oza kuyokanga oyeba ete solution na yo kuyana mwana na Nzambe kati na nzoto. Mukana na Nzambe ayebisi biso alataki nzoto mpona kukamata nguya nyonso ya nzoto mpe kumonisa yango pamba oyo Satana asalaki na nzoto na muntu, abakisa yango na ekulusu mpe atika Satana polele pour ete tout est accompli epai na oyo andilinga ozali esika lisusu te. Yango wana bandeko baoyo bazali kuyokanga pasi ezali kati na Molimo Mosantu, tozali kuatriste ye, tozali kuyokisa ye mpasi ntango ezali ntango na Molimo Mosantu azali kusunga biso po ete tokwa kozala libere consciencement, moralement, physiquement, pourquoi pas matériellement. Nzambe abongisi biso tozala libre, tokumisa Nzambe na kati na nzoto na biso, na kati na biloko oyo apesaki biso, na kati na mayele oyo apesaki biso. Mais moyen kukumisa Nzambe ezali te. Le diable nous a liés, akangi biso na makambo na ye mabe kusala boye te, kusala boye te, kusala boye te. Alors biso tokangama na kubanga moyen kutosa Nzambe ezali te. Mais olke oyo azali obéissa epai na Nzambe azali kukola na sagesse de Dieu. Toute sagesse de Dieu a été cachée en Christ. Ndenge totanga Colossiens, mayele nyonso ya Nzambe oyo abongisaki mpona muntu abomba yango kati na Kristo Yesu. Yango wana Paul azali kuregrete na baoyo bazali kumona ye na miso te, pamba te alingi kukomunike vi oyo azwi. Azalaki muntu ya mobumi, muntu ya mobebisi, muntu ya kuboya Nzambe, muntu ya kutiola Nzambe, muntu ya kubuma baoyo bandimi Yesu. Kasi mawa na Nzambe ekitilaki ye, akutanaki na Kristo. Kristo alobi, je suis la lumière du monde. Je suis le chemin, la vérité et la vie. Oyo nyonso kuyambanga akubebisa lisusu te. Oyo nyonso kuyambanga akutambula na molili lisusu te. Akutambula na moi, pe akubyanga mamwana na moi. Oyo kuyambanga akuzwa pouvoir ya kubyanga mamwana Nzambe. Oh hallelujah. Nzambe na tondi yo mpona kutinda biso Yesu. Alors Paul azalaki muntu mabe abebisaki lokumu na Nzambe. Mais na ntango wana amibwakaki na se, mpe Nzambe atindi ye epai na muntu nani oyo atondi na Molimo Mosantu. Anani atondaki na Molimo Mosantu abandi kulimula Paulo. Paulo abandi kumona, Paulo abandi kusosola, Paulo abandi kuyeba, Paulo abandi kuzwa badesizio. Atali alobi nasali baklase, to baklase nyonso ya Gamaliel. Nazali diplôme, nazali licencié, nazali muntu munene, me mayele oyo natali yango lokola niei
pour être dans soi Christ Jésus. Parce que Christ, c'est toute sagesse de Dieu. Amen. Ce que y'a dit Jésus, Alléluia. par classe au côté, ma yele wane vous avez transformé. Ce que y'a dit Christ, misala oyo yekuli, et vous avez transformé. Toutes choses. Yende apesi muntu a gérer, a chigetir biloko yo sur la planète. Mais mawa, ma yele bunga, ambate muntu akuma mulili, muntu akuma esclave. Oswamo mayele, okumila lufundu, okudinyi kutosa nzambi te, mwebe mayele no ekola, ezali te, okumila pete, dans quelque temps, allez, satana kama jonu kole loka kudia. Mais yangoa na nzambi alingete, biso toyeba Yesu. Pamate kuyeba Yesu, okoyeba nzambi tata, oya sala kibiloko yose. Et soko yebi nzambi tata okoyiba mwana na ye Yesu sikoyo mulimo musantu azali kumulisa biso Kristo alata kinzoto me yazali Emmanuel azali muntu kaka te me nzambi 100% epe muntu 100% mpona kudebulone biloko nyonso oyo satana akangisaki muntu kubanga somo kufa mpe kusala kuboya mukalula nzambe me Yesu aye mpona kulibere. Haleluya, haleluya. Oh, musali na nzambe yoka Biblia nayo kozabula keba mpona badiscours oyo ezali kubimaka na mateyi ya ndenge na ndenge kuzanga kuyebisa Yesu, kuzanga kuexalte Kristo, kuzanga kueleve Kristo. Me soki Yesu atombwami akati na bomoi na yo, ozali change, ozali transforme. Yango wana basali na Nzambe tika toteya Yesu, tika toyebisa mosala na Yesu. Ezali libumbami ebombama kala bayuda bayebaki yango te atako bazalaki bana Abrahamu bayebaki yango te. Yango wana Yesu azali koyebisa bango ete nanu Abrahamu azali te, ngai nazali. Pamba te ye azali Nzambe, ye azali elongo na Tata, asalaki elongo na Tata mpona bozalisi, ayebi nyonso. Yango wana alati nzutu mpona kukomunike sagesse de Dieu kati na muntu oyo nani akuyamba ye. Alungwa buhumbu ya masumu, alungwa buhumbu ya kubanga bandoki, kubanga dengi na dengi ya makambo ya mpamba. Tika Nzambe akotela biso na motema. Yamba Yesu okote na nzela ya kusala makambo ezali sida. Oh Jésus, natondi Nzambe mpona kuyebisa yo biso tozwi ngolu baprofete, bapasteur, baevangeliste, badiakre, badiakonese, baprotokole, bayembi, batu nyonso bazali ku evre kati na mosala na Nzambe. Tozwi ngolu epa na Nzambe, tobebisa ngolu na Nzambe te. Biblia alobi ete tosenracine kati na Kristo, tomela misisia, tomena misisia kati na Kristo, totambola na lulenge ye atambolaki kati na nzoto. Il y a la possibilité parce que le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Alléluia. Alléluia.
tata na ngai na lola. Mpona baoyo nyonso bayoki mwa liloba oyo. Etika Nzambe amultiplie boyoki na bino. Ezala boyoki ekopesa bino richesse spirituelle, richesse morale, richesse physique, richesse matérielle. Amen, amen. Bopambwama.